Nga nayaki deja roi na, donc naye okota na orchestre, komona na Roi Soleil. Eh, nde ezala babaptize mutu kombo te, mayede na bakombo. Non, le Rambo aluka kombo obaptize nga seulement, obenganga le charpentier de vocaux. Eh. Mais ye mo alongoli, atiki kaka ye mo na malema, akomaka le roi. Eh, mpo ye abenga koka roi. Ah, le roi tout court. Ah. Yango mpe moni obakisa kombo ndeni moto a déjà roi, obengi nani? Obengi Seulement alinga atianga chef d'orchestre na biso, mais non, na déjà roi. Omona mpe roi akoma chef d'orchestre na latino, nayebisi ye te. Ah. Na nangaka roi. Oboyiki chef d'orchestre? Oui, na 2005. Nga na chanteur moko te, banda nabotama ti lelo, nakobanga na mboka oyo a te wana na sincèrement. Donc na chanteur moko akolengisa nga aza, akozala pe te. Mirage, ntango ayaka na mouvement, bato nde na bacommentaire, akufi ne wana, osalela bato bakanisi mpe na bazweli ye. Mirage wana, petit na nga, ayebi ke oyo roi akokoka te na makambo oyo ya guerre. Moto akokimisa ngai te, nayemba na bashokoro. Voilà, mea culpa ezalaki chanson na nga oyo lokola na voyageaka te, bapesa yango Ridens, soliste na biso mo ya na Nono Badiama. Mais balobaka ke nzembo wana ezalaka ya Ridens. Voilà, vérité wana tolinga mpe toyeba yango. Mea culpa, bosangisaka idée, eza ya yo moko to ezalaki ya Ridens? Innocent, donc ye aza innocent. Chanson na nga aza innocent. E ntango autaki kutu poto, azongi, nakende kobloquer na biso. Bon, yo pesanga so nabotolo car oyo obi, opesanga mbongo na nga. Abondeli nga te, mwana mai talaka, ayaki ne mpe na eloko te oyo akopesa nga. Nasomaki ye kaka mwa moke, mais ye ayaki ne problème te. Problème eyaki patron. Donc oya kokota na deuxième question lisusu kaka. Non, non, wana vie na nga mpena, vie na nga Kokobar bébé, bazobenge bébé bajour oyo esekeli nini wana? Mpe namoni na imagine. Ye mo alobi babenge bébé, ngai esali nga bien. Namelaka Skol mpo epesaka force. Martin Kama Mbra Congo, yo nde mfuma baboki soki na bokelema ayebisi de blaison. Mais ndenge nini zwa ya ntango apranga mime caméra oyo eza bacaméra ya nani te, ya tournage te, abi azwa kaka, tozwa kaka, toinsere yango. Mona tiaka nga boye mpona wana oboya kosala partie yango, insiste kaka. De Blaison moto afilma nga partie wana na studio na mikili. Yango nasala, bazongi na bango, yango basalaki palongi ntima. Nga azalaki te mpona kosala makambo na nga. Ya oyemba lokwa mwana bandi oyekola koloba sika, eza style oyo oimita pa motu to yo moko kaka, eza oinnova yango kaka? Non, nga bana na makambo wana avant nga ezalaka te. Mitwe cipotaka te. Avant ngai ozoka moto mwa bandenge wana, tout ça. Ngai ngam na ya na makambo nyonso to wana oyo bato lelo badeforma, bamipesa bakombo ya baétranger, makambo ebele ebele kaka mpo bamasquer. Mais bon, père a père, so ozobota bana, fo ozalaka na esengo. Na calculaka 10 ans, 2 chants, 20 ans ekozanga ba 4 chansons. Talaka sikoyo, ya lokola oke obala mpena mwasi moshe, bango père na bango par exemple baya bantie. Sikoyo père na otuni: «Mais c'est qui ton gars? Qu'est-ce qu'il fait dans la vie?» Oyebisi: «Non, aza musicien chanteur.» «Ah bon? Mais asalaka nini?» Tiana totala ye, bamonanga kata mosusu na suka kuna, mais moto mosusu, moto wana katikati ti oh, mais où est-il? C'est lui là au milieu?» «Non, non, non, papa, c'est son patron au milieu, lui il est là-bas.» Tout ça ya mwa complication. Atala ya bi te, 10 10 20 10 30, eza 6 chansons, tout ça. Namonaki c'est bon, namonaki ekoki nango parce que tosala bosali mosala kitoko bongo, tika yango elala. Parce que tosalaka clip nango te. Aka na manager na ye oyo azalaki mobali na, ayaki trop exigeant. Ce qui fait que clip totikala kosala te, mais un bon projet. Mais bon, tokosala remix nango quand même na koluka ser moko toyemba na yango, peut-être Melissa, tokoyemba na chanson wana. Manager na ye JC azalaki trop compliqué pour rien. Donc esalaki clip wana esalama te, efatigaki mwa moke. Nzemba kitoko boye, tosala clip nango, bacomplication, boningi mbongo to boningi nini, bazokima yango na bagauche droite. Mais on dirait moto aolinga asenga 1 million, sikoyo ye mo azobanga nano ezala 1 million, tosuka ndenge nini? Quartier Latin, Fally asali album ya liboso et après ye yo po esala album ndo opesi yango Après toi. Après toi. Ou c'était quoi l'idée en fait? Après toi, ini oloba kaka après le Quartier Latin, point barre. L'ambassadeur des jeunes congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes congolais. L'inauguration de ces bâtiments, ses vœux, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix 6-4 avenue Mafuata au quartier Basoko dans la commune d'Ngalima à Kinshasa. Bienvenue dans cette émission, mesdames et messieurs, présentée par Jenny Massanka et réalisée par Imak Makengo. Ça a toujours été un réel plaisir pour moi de vous savoir très nombreux en train de suivre cette émission qui vous ramène toujours les célébrités musicales. Voilà, aujourd'hui, je suis avec une étoile, l'une des plus belles voix de mon pays, l'un des grands chanteurs de ces pays. Il est là avec nous, Soleil Wanga. On va parler aujourd'hui avec lui, on va parler de sa carrière, on va parler de son parcours, pourquoi pas d'autres actualités musicales. Restez branchés parce qu'il y a des bonnes choses, comme je vous dis toujours. Soleil Wanga, bonjour. Salut Jenny. Bonne santé. Dieu fait grâce, on est là. Ok. Yo mpe, ça va? Ouais, ça va très bien. Dans mon répétition et tout, et qu'il y a une préparation, bah, le 20. Oh, biso, ça va, calmos, tranquille. Match, on bien. Tu travailler, ndenge wana. Yo mona onde. Ah, la mon ça va, surtout, Donc, ça va. Surtout bah, instrumentiste, ça va vraiment. Bon, bah, danseuse, bah, noiri, tout le monde va. Dans mon basser. Dans mon basser. Sentir que bazobina. Si, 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 si. Et puis, bah, ça, bah, pas des danses moins compliquées. Hein. En fait, c'est pas trop compliqué parce qu'ils ont domaine à bango, mais ils ont pas populaire, quoi. Merci. Donc, ça spécial. Oh, oui. Nani asalaki yo recrutement ya bato ya nsima, bainstrumentiste, yo moko to? Orchestre na biso kaka, bureau, et puis voilà. Ah, mais ça va, hein? Toza organisé, toza organisé. Ça va, ça va, ça va. Il y a un bureau, staff ezali oyo eza ke na absence na nga basokipaki nango, et puis na présence na nga mpe tocontinue barecrutement, ezokenda nango bien. Donc recrutement ti lelo econtinue? Recrutement esilaka te na orchestre, recrutement ezalaka kaka. Si, si, si. To ezalaka mpe na bato mosusu oyo tokolongola, mosusu mpe akolongwa na ye mpo asepeli te. Recrutement fait continuer kaka et puis c'est bon, quoi. Yebisa biso nano, le 20, ce dans quelle occasion obetela biso concert wana? Parce que namoni préparation mpenza trop matata, quoi. Occasion ya mosala na biso, parce que mosala moto ebengi biso. Mosala na biso ezalaka ndenge wana. Donc bozo répéter, occasion ya production so emonani, bobeti kaka ndenge wana. E toprofitaki parce que eza bavacances, bato bazouta poto, bazouta partout na monde, bazongaka na mboka na bango, bazongaka na pays d'origine na bango. Donc ezalaka mpena important basamuse mwa moke. Omoni bamboka libanda eza na trop trop de mosala, alors soki bakomi awa, occasion ezali baprofite, basakana mwa Base moke. Déstresser, hein. Voilà, base déstresser mwa moke. Alors biso toza wana mpona koaccueillir bango. Yango tobengi yango bal de vacances et en blanc. En blanc, pourquoi? Parce que tolingi moto nyonso alata pembe pembe. Bling bling. Et pour rayonner mwa moke, esala moi c'est bon. Et puis pembe eza synonyme à la paix, la tranquillité, et rayonner mwa moke, bato bakozala sur place wana, esala mwa bien. Yango naponaki ezala pembe pembe. Place bato balati pembe pembe, esalaka kitoko. Ok, esalaka kitoko. Et surtout ke mitema na biso mpe eza pembe. Ah d'accord, c'est bien alors. Alors, idée wana ya olata pembe pembe wana, oza na message moko olingi opasse? Parce que souvent namonaka bamusicien so bopasse message ya pe eza ekenda mingi mpa bandeko na biso ya Est. Yo mpe? Pembe yango wana, message ezaka yango wana nauti oloba ngo ya pembe, kimia, la paix, rayonnement. Donc c'est à dire kolakisa mpena ke tosouffle, quoi. Ah ok. C'est un peu ça. Ah, c'est bien. Ok, namoni déjà bamama nyonso ozwi ekende bien, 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 bien. Et puis namoni déjà santé ya orchestre, ça va. Et Ça va. Nini opréparele biso pour le moment? Oza na studio? Toza na studio, tozopréparé EP. Donc EP eza lokola pré-album. Donc EP moko eza na eza contenir à peu près 6 à 7 titres, hein, y compris bagénérique na kati. Et yango moto ekobima, mais avant ebima, tomisala na single moko lisusu. Tosali mpe mpa na biso ya sika, moseleke te oyo tomona wana, ozwaki extrait nango tina se ekoleka. Ah oui. Tout à Ah l'heure. oui, ezoleka déjà. Wana ya danse oyo bato baningi mpena na monde entier bazobenga, baleli moseleke te fort, baza kopresser bima, mais lokola liboke ezofrappe nanu, totiki nano liboke Batika efrappe mwa liboki moke. Espace. Donc particularité ya concert oyo ekozala ke baomona nga na face mosusu, parce que batala ye biso le 31 décembre 2023, toclôturaki année vraiment na village Ntemba. Depuis toke na Saint-Valentin mpona bamoureux le 18 février, na eyaki na Le Millionnaire Club des gars. E sikoyo basengi biso match retour na village Ntemba lisusu. Donc toya wana, bainvité bazali, Bouro Mpela ozala na biso, aza invité na ngai. Ok, ah, Bourreau, ça fait longtemps, hein. Oui, Bouro Mpela ozala. Ah, c'est bien. Ngai nabenga ye honorable mpo apostilaki. Vraiment. Nayebi ke chance na ye koya kaka, azala na biso. Et puis sama ngai azala, aza na mwa contre temps moko mpo aza na Lubumbashi. Donc mwa bainvité bakozala, mwa bainvité spécial bakozala, oyo ezalaki mpena leka te na deux autres concerts to tobeta. Ok, mais pourquoi on continue toujours komema biso na rythme ya basingle après single après single? C'est quoi l'idée derrière? Idée eza kaka ke album eya tellement lourd, album na biso topréparé eza tellement costaud, ezala tellement album des albums ke tozwela yango temps, tozwela yango temps na biso, banzembo ya kitoko, batexte ya kitoko, makambo nyonso ya kitoko. Mais en attendant, EP wana mpe eza blague te. EP eza lokola maxi single, eza blague te, eza oya. Donc totravailler calmement, totravailler na précipitation te, na baémotion te. Totravailler parce que eza mosala na biso. Même soki tobimisi EP oyo, même soki tobimisi album wana, tokomisa so album mosusu. Donc eza eloko ya kowelela te, eza eloko ya kozwa mpena temps ya kotravailler sérieusement, na kotravailler na bato ya poto, na kotravailler na bato ya awa, et puis bacollaboration ebele ozala na kati. Si, si, C'est pour ça, ouais. C'est ce que même je veux dire, parce que d'habitude, je te vois faire de collaboration avec des grands musiciens, bah, grands chanteurs, disons, bah, grands chanteurs. Et ndenge omesana déjà na rythme wana, ntango okita sikoyo koya oyemba na bamusicien na yo, est ce que oza toujours à la hauteur to bango mpe bakokóma na hauteur na yo? Devoir na ngai yango wana. Devoir na ngai eza koencadre bajeune oyo toza na bango, bamata level, parce que biso mpe ntango toyaka na balatino, tozaka na level moko ya se, mais à force ya kozwa cours et pas les grands chers, esalaki ke level emata au fur et à mesure. Level emataka ndenge nini? Il faut bana obeta badisque, il faut bana obeta ba baalbum, baconcert ya makasi, et puis il faut bana kobouger, kovoyager, tout ça. C'est ça qui fait que moto akóma na assurance ya mosala aza kosala. Et puis ntango abandi nao na interprétation, azo interpréter bagrand. Ntango comment interpréter bagrand correctement, ça veut dire que level emati. C'est très important kotravailler na bango, parce que bango baza groupe na nga, bango baza groupe na nga. Batravail nyonso nasali, oyo naosala na bato bainvité, banozala toujours te disponible mpona toprestaka na bango yango. Donc il faut d'abord kovandisa bango, bango bamaîtrise yango. E moto amataka level soki abandi koréussir déjà kointerpréter très bien biloko ye kokuta avant ye moko abanda koproduire. Faut nana reproduire biloko esalamaki, yango moto epesaka moto level na degré ya patron na ye oyo aza na ye. C'est très important, parce que soki otikela bango te, bakokola te, jamais batikala kokola. Bango se sentir toujours inférieur. Donc yango namoni stratégie ezali batravailler. Et puis bango mpe bayembi, bango mpe bayembi na kati ya album oyo, na EP oyo. Et puis bakoyemba lisusu na babanze mosusu etikali. Entre temps, liboki wana ozoyoka lelo, totravaille yango na bango, sentir level. Suka. Ah, sentir level. Donc bango mpena babeti, tobeti, tosala yango ensemble, osala bango confiance, ouais. Vraiment, ah, topesa bango chance, babenga bango D'ailleurs, barayon. baosenga chance na bino te, confiance nde. Po chance baa nango déjà. Mais avant opesa, avant osala motu confiance, faut opesa chance. Te, opesa chance nde Nzambe moto apesaka chance. Bato ya mokili kutu batongaka kaka, bafingaka, bakritikaka. Te, Congolais apesaka chance te. Non, non, non. Observe, atala si Ebongo observation yango loba chance? Mais eza mpe chance. Te, eza chance te. Bino wana wa problème ya chance nano. C'est-à-dire, chance, Nzambe moto apesaka. Bino nde bosala bango confiance. Eloko bokosala bango eza kaka confiance ya kolobaki: "Ah, nakei natala nano bango bakosala nini. Ah, nayoka ngo nano." Eza nde confiance. Donc so oyoki, osepeli: "Ah te, ayembaka bien." Mpo moto alobaka te ayembaka bien, eza confiance. Chance eza ya Nzambe, eutaka Apo na oloba Nzambe. Nini? Chance eutaka na Nzambe. Le Roi Soleil, le Roi Soleil. Mais motu tunga nayebi ke Nzambe aza pesa motu tu chance. Ye dépend sikoyo na ndenge nini otambwisa chance na yo moko quoi. Faut ozala na confiance en soi po chance na yo efonctionne. Ok, ah, eza baélément oyo efaire fonctionner chance. Oui, motu mosusu akozala chanceux, mais aa na confiance na ye te. Bakoloba ne kende kopa wana esimba: "Ah, nandimi na nga te." Manque ya confiance, mais aza na chance, c'est ça. Et puis chance na yo, kodéfinir yango te par rapport à chance ya moninga, non. Comment ça? Chance na yo, kodéfinir yango te par rapport à chance ya moninga. Ça veut dire que chance edépendaka na motivation, na confiance et puis temps. Ozocomprendre? Donc yo konginda lelo, mais ta mosusu petite sœur na angindaka kala ntongo, ye moto asungaka famille. Ozomona? Donc chance na ye ebetaka na temps wana. Kobanda koyina ye te neti ata mwana moke akoma fier, banda koma koaider famille. Non, ye ngonga na ye yango wana. Yo ozela temps na yo, mais faut na confiance. Sinon te, oke mosala te, obanda ovanda, ozozela yango. Moni biso oyo okuta biso na kayo po toa conscient et confiant. Très très important. Voilà. Un très bon conseil Voilà. de la part de Roi Soleil. Roi Po bakisaka Soleil. Papa Gu. Papa Gou. Ah oui, biso fou Papa Gou. Ezalaka nango yo nde ozoyekola biso Papa Gu déjà. Eh. Si, si. Ah, mais eza ya yo ti nde oyebisanga oyo bakisi ti. Nasi naloba eti. Na eluba bakombo na Yango wana nalobi déjà. Eh, donc voilà, mais ça, biso non. toyebika le Roi Soleil. Eh, tomesana ngo kaka, choix eza te, tozalaka na yo ti fo tomesana ngo Naleli. kaka. Nkombo wana ya le Roi Soleil euta wapi? Komba le Roi Soleil euta banda bomwana. Bomwana? Banda bomwana. Eza vrai prénom na yo? Guy. Ya Guy? Ouais, musique nde epesi nga. Bon, banda baparent Nalobi ya Guy par rapport parce que moi aussi, j'ai un grand frère Guy. Baparent banda obenga nga Soleil mpo ti ekotaki na musique, parce que nga azalaki na géant koleka bamaster tout tobanda kokola na bango. Et puis soki nazoyemba, nazoyemba likolo ya bamaster tout. Donc bon, yo likolo lokola soleil, donc je rayonne. Quand je chante, je rayonne. Yango babengaka Soleil. Mais ti ozokola na bamaster wana, bapesi yo déjà nkombo ya Roi Soleil, c'est parce que obandaki koyemba na age nini? Mwana moke onoyemba na vraiment mwana moke. Tala, nazoyemba na pompe na biso, tozosokola, oyo tobengaka robinet, tozolave, tozolave na robinet. Parce que tozolave na bandeko, mais nazoyemba. Oyo barobinet ezalaka kaka balabala yango, clôture na bino yango, mais bino bosokola kaka mitacle. Tolave na biso, toyeba na mike ti mitacle mpena bani. Heureusement sera na bacaméra yaki te quoi. Vraiment. Ouais, mitacle, tout ça, nazoyembayemba bavie ya quartier, mwana oyembaka bien, tout ça, tout ça. Wana to wana soki tozolave na bachoisi Iram Matata na badeblaison banani. Nakomi nini wana? Kave nga botama na kave natif. Ah, ok. Kasavubu na Kimpemba. Napesi bana kave tu mbote, bana Kimpwanza bambote ebele, Salon Bronchamp, ba Noseng, napesi bino nyonso tu bambote, ba Hendrix Kabasele, bastaff wana tu ya Salon Bronchamp, bambote ebele. Dimanche oyo naobeta tour wana mpo tosolola mwa moke avant tokenda na village Ntemba. Aya bana kave ya bino yango, maître Dalo, bino tu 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 mpe na bino yango. Eh, veut dire bamoni vraiment ki mwana moko Balumière. Azokola. Kimpwanza, napesi bino bambote, banu Jack Dede, bambote ebele, banicolas Makanzu, baprésident Sabu Kimpwanza, bambote ebele ebele ebele. Ok. Et après, oévolue kaka bongo to? Parce que souvent ezala so mwana oyemba bien, hein, ezalaka lignée. Au moins peut-être parent na ye moko azalaki choriste na église moko boye, amemaka ye na église. Nga sikoyo ezalaka bongo te, mais père na nga azalaki chanteur. Ah, voilà. Père na nga azalaka chanteur, grand prêtre Jean Gabi Wera, napesi ye bambote ebele, paza. Il est toujours en Na vie? Mege Ntumba Chance. Oh. Azali, voilà. C'est bien. Napesi ye bambote ebele, ayemi na chanteur, mais grande sœur na ye, mère ya bapopole Mokelenge, abanda kotinda ye toujours: kende classe, kende classe. Abanda kosala déjà à l'époque. Bapesi ye mosala, afongoli ye banzela, apesi ye: non, nalingi kosala musique te, kende mosala na tia komosala na ye na INPP. Napesi bacadre tout ya INPP bambote ebele. Mais eloko yango elandaka te, ekanga o. Kanga dadi. Ah, ok. Lelo, beaucoup de gens, surtout bano baye lelo, bamoni Roi Soleil mpe bayebi Roi Soleil ressortissant ya Quartier Latin. Mais avant Roi Soleil aya Quartier Latin, obeta mpe na baorchestre mosusu ndenge ezalaka kaka oyo okóma Quartier Latin to? Bien sûr, bien sûr, naleki na baorchestre ebele ebele ya baquartier kaka ndenge ezalaka. Après naye osala orchestre na nga moko, Campio, et puis à partir ya wana nde tolekaka na baémission. Oui, nde tolekaka baémission banini, tout ça, nde naye kocroise na Zingetilera Kabak. Ayebisi nga: no, faut ya mouvement, talaka mouvement nini oyo latino wana. Pati basi, napesi yo mbote, naonofutela na coin na bango ya wanobeta deja na Quartier Latin. Wana koinsiste kaka: roi, faut ya ayi master na ngai, roi, faut ya mouvement, talaka. Nayebisi ye: yo mo ovanda chez bino, oyo bana nga na ya mouvement, nga avanda chez ngai, yo ovanda chez bino. Oyo oza déjà bachez yo. Déjà. Motu mo boye sikoyo abombana chez les parents, mais obengo ya mouvement. Kokende yango mpe bongo te, eza lisolo na nga moko ti wana, beta yango bien. Oyo obeta wana ekomi neti ozodimine mwana mai na nga kati. Non, à l'époque akini chez bango, mais akenda poto déjà, mwa poto moko bani bani na tie te, komemanga banzela no wana te. Yo moko oza chez bino, obenganga na yokota na okese na bino, tikanga na mouvement na ngai, tokembaka bongo, tokeka bongo. Vraiment. Voilà, jero na biso yango te. Après wana nde ntango zinga etia oswana na nga, nde naye koya, namemi mwa ndambo master ya move na nga, tokende mpo na ningai bango trop, baarcadiniero, batiti Firenze nabi, tokende na Débat Onil, Tupac, master na nga Tupac, Débat Onil na balondon, tokenda latino na Débat, totikala na Arca, et puis voilà. Koma na latino boye, Roi Soleil? Déjà nayaki roi, déjà nayaki kaka roi, nayaki roi, nga nayaki kaka roi na. Donc naye okota na orchestre, komona na Roi Soleil. Eh, nde ezala babaptize mutu kombo te, mayede na bakombo. Non, le Rambo aluka kombo obaptize nga seulement, obenganga le charpentier de vocaux. Eh. Mais ye mo alongoli, atiki kaka ye mo na malema, akomaka le roi. Eh, mpo ye abenga koka roi. Ah, le roi. Tout court. Ah. Yango mpe moni obakisa kombo ndeni, moto a déjà roi, obengi nani? Obengi su nani? Ta roi te, ko roi à plafond. Seulement nga tianga chef d'orchestre na biso, mais non, na déjà roi. Omona mpe roi akoma chef d'orchestre na latino, nayebisi ye te. Ah. Na nangaka roi. Oboyiki chef d'orchestre? Oui, na 2005. Esama ndeni? Esalama déjà ke mpo na envira poste yango te, donc namona mpe eloko oyo kobakisa te, sincèrement. Mais mwa notoriété wana? Te, mosala eyaka na mosala. Notoriété eyaka na mosala. So osala mosala bien, okozala no, okozala na yo subalterne, mais bato banosentir kaka ye azali. Mais bamusicien bien na kati ya orchestre baenvia mpe mwa kozala mpe na mwa parole kwa baninga nde toyoka bamusicien ebele, nga azalaka mokonzi na bango. Okozala na parole, mais ozangi personnalité, yebaki parole no eza na effet te. Okozanga parole, mais oza na personnalité, banosenga vie na yo. Voilà, c'était comme ça. Très important. Ouais. Très important, roi. Et na Quartier Latin, oyembi na combien d'albums? Ebele, nayembi ata na ba 7 album na basingle. Ose souvenir su te? Wana réponse te oyo napesi wana. Te, parce que otatone. Nayembi ata nakoloba ba 7 album na basingle. Ah, ok, ouais. Ah, c'est bien. Bino boluka exactitude ya nini yango? Donc soki biso déjà ke mwa ebele. Comprendre ekendelaka mpenza bongo, exactitude wana yango bato baolanda biso. Bazala genre ke bino parfait quoi, boko makambo tu ekozala kaka bolobi boye, pa ebimi boye. Non, donc déjà kobanda na d déjà eza ndambo te, d déjà eza trop. Nga soki oza ba 7 7 à 8 et puis na ba single moko, bilo mwa bongo. Ok, et bavocaux? Trop. Beaucoup. Beaucoup trop, bakisaka trop likolo ya beaucoup. Ah d'accord, mais na kati ya Quartier Latin, Roi, ozalaka trop fort kota bavocaux. Bon, ya yo mpenza ezalaki erataka te quoi. So beti kaka boye, bina file, donc erataka te. Bavocaux wana, obandaki kocompose yango yo moko to obandi otravaille na baparolier? Non, nga moko. Eza bainspiration te, tokoli na musique, tobandi yango bana mike. C'est-à-dire ezalaka elakaka mpe teke ezoya, okovanda yango ebanda ozala ta mosu na banzela, tovanda bamaster boye, pa ebandi oya papapapa. Un temps nake na déplace, nakangi coin mur, nano bulango, nano bulango, nano bulango. Ta mosusu oyebisi ma nango, esimbelanga partie oyo, tokangelanga boro. Même na telefone nanga, okuta so natielo baaudio, okuta babiloko me ndambu ndambu ndambu. Ata na kati ya butu, okolala mpena bo nuance moko ye, omona ozobundana, obundana, olamuki, eyaka mpe na bandoto, eyaka na bandenge ebele. Omona ozwi ntiongo, omime, ata komime po soki moto aphase voix pene ezalaka te, ezalaka ngongo ekoma monene. Soki omona ata ya boye, yo moko oyebi makambo nini atie na kati ya wana. Ntango olamuka, olandeli yango. Et puis na chance nabetaka mwa guitare, donc vocal eza lokola nzembo, parce que ntango ozobeta na orchestre ya motu, il faut ozwaka vocal lokola chanson mobimba, mpo yo ovivre ka nanu na bavocaux tant que nano bapesi yo nzembo te. Si si. Donc faut sikoyo otia mayele, otia esprit. Diembeli yango kaka. Yango namoni ekorater te, c'est-à-dire ovandi, soki ka espace emonani ta, ozo comprendre, mpo leader palakaka te, akofanda mpe boye, asali mwa borne moko ba yo moto otia vocal awa. So oza nango te, basote yo te, bapesi moto mosusu. Si si. Moto wana soki aza nango, déjà eleki. Eleki. Ozangi na bato akobwaka place wana, otelengani, parce que tono vivre ka na bavocaux, baespace wana. So ozwi espace, boolâche donc yango faut oza fort. Alors style moko ozala nango ya oseka na kati ya nzembo, ya ko en fait ya oyemba lokwa mwana bandi oyekola koloba sika, eza style oyo oimita pa motu to yo moko kaka eza oinnova yango kaka? Non, nga bana na makambo wana avant ngai ezalaka te. Mitwe cipotaka te tangi. Avant ngai ozoka moto ayebi bongo bandenge wana, tout ça. Ngai ngam na ya na makambo nyonso to wana oyo bato lelo badeforma, bamipesa bakombo ya baétranger, makambo ebele ebele kaka mpo bamasque. Mais bon, père a père, so ozobota bana, faut ozalaka na esengo. A mwana mwana abotami kuna, ata mare nakosi ye te, wana mama no te, e wana papa no te, mais akosa conscience na ye te quoi. Eza innovation. Nazwa brevet excellence ya créativité grâce ya style na nga wana. Ok, ozwango wapi? Média, média moto epesanga. Bajournaliste ya mboka na biso bavanda ebele, baYves Kambala, bango nyonso baza, bazala ebele. À l'époque eyaki YouTube te, internet te, eyaki mpena ke soki bajournaliste mpena balekaka, bango nyonso baleka na TV. Eza oyo te presse en ligne te, makambo en ligne eyaki te. Eyaki mpena bozalaka na chaîne nabi te. Lelo eza mabe, nalobi kaka ke ezala mpena na presse en ligne. Oh bongo sikoyo nini nazoloba mina vérité ndenge eza. Presse en ligne eye lelo, tolobaka eyaki lobi. Donc awa nde vérité pembe kaka toleki. Et puis eza insulte te, eza ke bravo boya, mais tozalaka déjà. Et puis bapesanga excellence, brevet nde bapesaka na ntiki mwana oyo azwi nde bapesanga. Donc nazalaki révélation de l'année et na brevet excellence ya créativité en 2001. Ok, wana na album na yo ya liboso ya Quartier Latin ezalaki Attentat? Album ya liboso eyaki Attentat. Après sikoyo tobeti Frakata. À partir ya Frakata nde sikoyo nazwaka brevet wana. Ok, esalaka nde nini bapesi yo brevet moko boye mpona innovation moko boye? Joie salanga pene, esengo na sentir. Ah, enfin nakoti sikoyo na nakoti sikoyo na kati ya ligne yango sikoyo, parce que artiste nyonso rêve ne ezalaka abeta baalbum, abeta, asala baclip ya danger oyo bakotala ngo monde entier, avoyage, akende na gauche, na droite, musique emema ye quoi. Donc na comprenais ke bon, sikoyo nakoti na ligue oyo, faut tosala sikoyo makambo ya minene ebele. Voilà. Ok, et na album Force de frappe, nini esalaka ke oyemba na album wana te, ovoyagea te? C'était pourquoi? Parce que tu faisais déjà partie de l'orchestre. Non, yango baloba, quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra toujours. Eyaki nango babiloko mwa mike mike na kati, mais chanson na ngai ezalaki na kati ya album wana ya Force de frappe. Mea culpa. Voilà, mea culpa ezalaki chanson na nga oyo. Lokola na voyageaka te, bapesi yango Ridens, soliste na biso mo ya na Nono Badiama. Mais balobaka ke nzembo wana ezalaka ya Ridens. Voilà, vérité wana tolinga mpe toyeba yango. Mea culpa, bosangisaka idée, eza ya yo moko to ezalaki ya Ridens? Innocent, donc ye aza innocent. Ezalaki kaka po akima te na poto. Babi bon, luka motu apesa car comme ça, yo totia ye na nzembo ya mea culpa. Eza chanson na nga, aza innocent. E ntango autaki kutu poto, azongi, nakende kobloquer na biso. Bon, yo pesanga so nabotolo car oyo, obi opesanga mbongo na nga. Abondeli nga te, mwana mai talaka, ayaki ne mpe na eloko te oyo akopesa nga. Nasomaki ye kaka mwa moke, mais ye ayaki ne problème te. Problème eyaki patron. Mais eza barisque ya métier. Okendaki te, okoyi, batiki yo. Te, okendaki te, mais nzembo eza ya yo, bopesa motu mosusu. Mais sikoyo nga, sikoyo nde na fonctionnaka, nayebaka ke oyo ya ngai eyaka na maboko na ngai. Mais lokola mwana mai ayaki na maboko wana, eseke ezalaki chance na ye ke ye azwa mbongo wana. Mais bon, nasala yango mpe débat te, c'est un frère. Nayebaki kaka nde nana makambo ebele ya kosala. Tobanga ye nde Mopao? Non, na respecta Mopao, mais natuna ye mpe nzembo nanga nini opesi ye, tout ça. Abi nanga tolandela makambo yango, ozala no calme, tout ça. Mais nayaki nanga na besoin nango mpe te. Eloko oyo ekwei na maboko na nga te, eza yanga te. Nzembo eza yanga, mais batia yango ye et puis alie mbongo nango. Namoni mpe ntina koatake ye te. Azalaki défenseur, aza moto nsima, ayaki na bato te, tout ça. Nazwa yango kaka. Pouvoir pas injustice te, hein? Injustice nani? Injustice parce que ça m'appartient, c'est ma, non, chanson, non, non, moi, mais bopesa yango motu mosusu. Te, wana soki ekomi lokola kemandere moko boye, babiloko wana elekaka nango, eleki nango, eleki nango. Boyoka si ezaka ye te, eza banzembo eza ebele. Opeta mosusu napesi mpe boye, moto mosusu ayembi nango. Wana soki faut esprit mpenza ezala. Ezaka état d'esprit. Ah ouais. So miyebi eloko na faut ozala confiant. So miyebi makambo ebele, bana obangisa te. Et puis surtout koningaka te yo osala mabe ou bien yo banda mabe. Faut babanda ngo nde mabe. Po epesaka nini? Pardon? Po epesaka nini na nsima nango? Mpo ozala na force ya kosala likambo, faut babanda mabe. Ok. Et les gens disent souvent que Koffi Olomide était violent. Mais tovandela mpenza nkombo na ye te, oyo émission na nga. Te, oh, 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 mbala liboso natangi kombo. Wana aza vie na nga, mais tovandela mena kombo ne trop te. Kobosana te oyambi ngai. Te, mais vie na yo, artiste ya mboka na biso. Naboyi te, na rappele yo kaka ke oya ovanda na ba Il ton patron, tokoyeba ndenge nini ozalaki na ye, ndenge bovivaki na ye, avec tout le respect, bien sûr. Nalingaki trop, na respectaki trop. Na rappele yo kaka, eza émission na nga. Donc oya okota na deuxième question lisusu kaka. Non, non, wana vie na nga pena, vie na nga Kokobar bébé, bazobenge bébé bajour oyo esekeli nini wana? Mpe namoni na imagine. Ye mo alobi babenge bébé, ngai esali nga bien. Ah, Soleil Wanga, ok, pas de souci. On peut pour nous passer. Caméraman, non, c'est bien. On va sourire. Comment on est? Imat Makengo. Imat Makengo. Bata désordre, va Imato. Na remix ya Sisi Sylvie, nini esalaka ke bagrand chanteur nyonso ya rang na bino, ya époque na bino, batikala akolingi totanga nkombo ya vie te? Mais te, non, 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 kokenda ngo bongo te. Tuna no question no, me kobosana te soki oyelaki nini, c'est ça na sens na lobi. Non, objectif, voilà. Tokobosana te, mais eza histoire, non? Te, beta na yo, mais ezalaka mwa mayele, yoyebi. Ok, nini esalaki bagrand chanteur batikala lokwa babino? Parce que yo okendaka, mais okendaka na ndenge na yo, okendaka te parce que boorganize voyage, bino tu bokei. Koffi Olomide amemaka kaka Ferre Gola ye moko, mais Ferre ayaki okuta bino nyonso na kati ya orchestre. Yembaka danger, tout ça là, mais komi na remix boye, akeye moko. Et puis yo, vu que ozalaki déjà na bakanda, bamakambo na yo, oyo okende mpe na nde na boke kokutana kuna, nini esalaka bongo? Wana faut tuna ye te. Neti question réponse nango, faut ye. Ngai nayebi kaka ke nakendaka na ngai mikili, nakendaki mwa kozwa mwa mpepe moke. Ntango atimbeli ke naa kuna, abengi nga, tobeti concert à Lyon, tobeti mwa quelques concerts et puis asengi nga, alobi na ngai: "Non, toza na champ moko, soki tokoyemba yango ensemble." Problème ya te, naka na orchestre te, naka na orchestre. Problème so ya boulot ya mouvement na kosala nde tokenda koyemba Sisi Sylvie, ngai, Modogo na Fere. Ntango tosilisi, abi na ngai: "Ndenge nini biso tozozonga ti tosali ndenge nini?" Ngai se ngai nasisana makambo na ngai bongo na ozonga. Me bongo baclip okozala te? Yango na clip alongi ntima nazala te. Ebongo na clip okozala te? Ngai bi te, bosala na bino. Na clip asisi, me yo faut ozala. Ngai bi te, bosala na bino. Ngai nazoya na ngai, ayi makambo na ngai, nasisa makambo na ngai, nazoya. Nde asenga Deblaison, petit frère na nga, toyaki na studio, asenga ya bimo azwa ota partie oyo nasala: "Namelaka Skol po epesaka force, Martin Kama Mbra Congo, yo nde mfuma baboki soki na bokelema." Ayebisi de Blaison: "Me ndenge nini, zwa ata mwa paranga me caméra oyo, eza bacaméra ya nani te, ya tournage te." Abi azwa kaka, tozwa kaka, toinsere yango. Mona tiaka nga boye mpona wana oboya kosala partie yango, insiste kaka. De Blaison moto afilmanga partie wana na studio na mikili. Yango nasala, bazongi na bango, yango basala clip alongi ntima. Nga azalaki te mpona kosala makambo na nga. Sisi Sylvie mpe, clip nango nazalaka te mpona kosala makambo na nga. E na sisi, nazongi et puis tocontinue. Déjà à partir ya bawana, déjà on dirait okoma déjà na mwa baméchant moko ya kati, eh. Méchant ya nini nango? Parce que après wana, déjà bamaster déjà bakoma ya kobendana bendana na orchestre et puis banouveau recrue babandi oya. Mais pendant que banouveau recrue babandaki koya, ti tozalaka na banouveau recrue, bayaka kaka orchestre, banouveau recrue bazalaka kaka. Te, na moment moko boye bayaki mpenza ebele, osentir mpenza ke ceinture no ozalaki na bango bazazazaza lisusu te. Banouveau recrue bakomi mwa ebele, yo okomi lokwa ancien. Mais nazalaki déjà kaka ancien mpo nakota liboso ya bamaster oyo ya génération na ngai ebele. Nakota liboso ya ebele bazalaka wana et puis bajunior en bruit total, bango mpe baya kokota kaka te. Babrigade baya kokota, baza ebele ebele. Orchestre, bato bakotaka kotaka na bango kaka. Et après, nini ebandi osalaki osepela mpenza na bato wana te oyo babandi? Oremarquaki ndenge wana? Parce que on a appris que ezalaki na musicien moko parmi banouveau recrue ya banda même koimite yo, mais jour mosusu osilika neti ka oboxe yo, oye oye orchestre, oya makambo no toyemba bavoix nanga, tosala. Non, masolo eza lokuta. Nga na chanteur moko te, banda nabotama ti lelo, nakobanga na mboka oyo a te wana. Sincèrement, donc na chanteur moko akolengisa nga aza, akozala pe te. Soki aza bon, akoya, toyembi. Mais nga nabanga chanteur? D'ailleurs orchestre nano eza yanga te, nani nobanga chanteur? Musicien moko, kombo no ezalaki bapince. Kotangela nga bakombo ya bato mosusu na kati ya émission na nga te. Moto wana oloba na nayebi ye te. Nayebi ye te, naoyebele wapi? Oloba Mirage? Non, bapince. Ye nayebi ye te. Nayebi Mirage. Mirage aza petit na nga, très bon chanteur. Ayaka kokuta nga na mouvement, asalaka so ba 8 mois, ake na ye mpe kua. Nga nayemba na bashokoro, babia ndongo, oyebi Shokoro, moto aleki azalaka te. Chanteur moko aleka Shokoro aza te. Nayemba na ba Eric Tuti, yoka bavoix lokola ba Eric Tuti. Donc omoni, so ozotanga neti bato ozolinga otanga, baza na bajeune, bakokola kaka. Un jour bakozwa sagesse, bakocomprendre ke koyebana eza kotravailler et non parler, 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 parler. Donc na bato baya sika oyo, ntango mosusu okokende yango na polémique wana, eza Non, eza polémique te, c'est une question. Babenga yango polémique. Mirage, ntango ayaka na mouvement, bato nde na bacommentaire akufini wana, osalela bato bakanisi mpe na bazwili ye. Mirage wana, petit na nga, ayebi ke oyo roi akokoka te na makambo oyo ya guerre. Moto akokimisa ngai te. Nayemba na bashokoro, très grand chanteur Shokoro, baerik Tuti baza wana, tout ça. Nga biloko ekimisa nga eza biloko wana te. Nga nde travail. Nga soki bato ya makasi baye, nakomaka nyama. Nga nde bongo. Ok, obimisi makasi no nyonso. Voilà, nga nde bongo. Ah ok. Ah, c'est bien, Soleil Wanga. Et Pourquoi olongwa Quartier Latin? C'est parce que Soleil Wanga azwa mokanda liboso ya bamusicien nyonso ya Quartier Latin et mokanda yango ekomisaki fier. Bouro mutaki na mokanda liboso nanga, après Bouro ndenga. Ah ok, ozalaki deuxième, hein? Amoni kaka na mokanda na makambo na banini, nakosa mpe parcours na nga, obendani na yo quoi? Nini esalaki olongwa? Non, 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 nasentaki kaka ke nakomi na banzembo ebele oyo faut ebima. Nasala ba 10 ans à peu près, nakotaka deux chansons. Troisième chanson inga ozala, première chanson inga ozala nde Mea Culpa oyo ebima na komba Ridens. Nakalkulaka 10 ans, deux chants, 20 ans, ekozanga ba 4 chansons. Talaka sikoyo, ya lokola oki obala mpena mwasi moshe bango père na bango, par exemple baya bantie. Parce que père na otuni: «Mais c'est qui ton gars? Qu'est-ce qu'il fait dans la vie?» Et puis non, aza musicien chanteur. «Ah bon? Mais asalaka nini?» Tiana totala ye, baomonanga kata mosusu na suka kuna, mais moto mosusu, moto wana katikati ti oh, ouais. «Mais où est-il? C'est lui là au milieu?» «Non, non, non, papa, c'est son patron au milieu, lui il est là-bas.» Tout ça, ya mwa complication. Atala ya te, 10 10 20 30, eza 6 chansons, tout ça. Namonaki c'est bon, namonaki ekoki nango, nakosala nzela na nga. Nayebi mpe eza facile te, mais na ngai nasala yango ndenge tosala lelo calmos yango. Lelo banoirite baya vraiment baboma ngungi na émission te. Tika ngungi aswa yo, me koboma ye te. Le Roi Soleil, et après ok poto, ok, osala premier album na yo, Après toi. Après toi, nini esalaki Après toi ebeta makasi te, à part chanson moko nayebi, Feuille de laurier? Ah, Dieu merci, album moko te banzembo nyonso ebetaka makasi, ata moko te. Ezalaka moko banana moko ti mwa mibale ti mwa misato, après mosusu bakomoyoka yango. Donc naza fier na nga ya komona ke obimi, osali nzembo no moko boye, bato bayoki yango makasi, tout ça. Et puis à l'époque nayebaka ezalaka nominé parmi les trois meilleures chansons et trois meilleurs clips en 2009. Donc je suis fier de moi. Ouais. Après, il me restait beaucoup à faire comme promo, comme tout ça. Nazaki nano apprenti, sincèrement. Na carrière solo, fallait quoi, apprendre beaucoup de choses. Koyeba nini basé, ba staff, no, tout ça. C'est ça qui a fait un peu défaut. Mais là, on est là. Ah ok. Et, mais pourquoi ce titre-là, Après toi? C'est parce que dans Quartier Latin, fallait asala album ya liboso et après ye yo po esala album ndo pesa yango Après toi? Après toi. Ou c'était quoi l'idée en fait? Après toi, nous le bagaka. Après le Quartier Latin. Point barre. Après les Quartiers Latins. Ma vie, après ma vie artistique, musicale, après le Quartier Latin. En un mot, ça veut dire ça. Ok. Ah, c'est bien. Mais lelo vraiment tomoni Soleil Wanga na kati ya baki baorchestre evandi, makambo tout c'est bon, baconcert ezobeta. Totraîner trop te mpo tobeta le 20. Si si. Tobeta le 20 juillet na village Ntemba. Mais yango wana, yango wana nde nalingi Très naloba. important. Parce que toyebi ke à chaque fois okitaka nango Kine, osali album, ntango osali Après toi, okiti Kine, oyo osali recrutement et tout. Non, avant nakende kosala Après toi, nasalaka déjà mouvement. Osali recrutement, mpo obomi yango. Oki Naboma osala. Eloko te, babana bato omoni ntango nasali recrutement, nabandi préparer album, nake kosisa album, nazongi, tocontinue na bango, toprésente album, makambo nyonso tout, na présente mpe bamusicien et il a fallu que tocontinue mosala. Est ce que ozo comprendre? Oui. Compte tenu nde na toyebisa yo ya badifficulté tokutana nango mpona promotion, vu que toyaki na baapprenti na carrière solo, il m'a fallu apprendre makambo ebele, badétail mike mike. Namonaki na kozwa temps, nayebisaki bango clair, nayebisaki basecrétaire ya mouvement, tout ça. Bopesa, boremettre bana wana bapasseport na bango, na kozwa mwa temps, en sorte que moto avoyage, avoyage, moto akokota na orchestre te, akota yango. Bomona bapetits lokola baacoustique, bomona bapetits oyo barise bakenda, bomona ba archiniance, bomona ba 3 jours, baza ebele, babima ebimaki, bautaki awa na palais na bango. Donc nga aza égoïste te, nayeba eke na kozwa temps, nayebi non, bazala libre, basala vie na bango, tout ça. Oyo akozela mpe azeli. Lelo toza na baoyo bazelaki. Chef na biso alire yaka nano, yaka boye, cameraman zwa ete. Neti ye azali chef na biso ya orchestre lelo, Alire. Donc danseur, chanteur, animateur. Chanteur, danseur, akobaka mpe kili, asalaka tout. A motu to asalaka tout. Donc ye azalaka na première équipe wana. Donc azalaki patient, azalaki na ye, abetaki mpe mwa tour moko boye nde kaka kose réchauffer. Mais ntango papa azoya, azonga na palais na vanda, lelo aza chef. Kala azalaka chef te, lelo akoma chef. Donc komoni Alire, bokoyoka ye mpe ayembi na baplando to ezobima wana. En tout cas, toza bien. Et là, comme je suis là, merci Alire, ndenge tozali awa. Donc naza sikoyo vraiment disposé mpona kosala mosala na nga. Tozali en plein si, temps. Si, je le sens, parce que namoni vraiment ovandi, hein, ovandi vraiment. Même moi, ba va et vient, otie moi stop quoi. Vraiment, ezalaki important. Oyo okoma olingano mingi bakote kuna ya banord quoi, Okoma olinga mingi bakote ya banord. Les rois, ok, parlons d'abord de Célio. Célio. Célio, Célio. Célio, Célio. Ah, j'ai bien dit Célio. Pas ah. Célio Scram Poutine que j'ai sali déjà en passant. Oyembi Célio. FC baloba yango Célio. Célio. Collaboration na yo na Modogo et puis Luciana Demingongo. Ye eza na Wadon. Luciana na Serge Mabi alekaki na Wadon. Ok. Célio nde nayembi na Modogo. Ok, esalama ye ndeni collaboration wana? Yo moto olukaki ye to ye moto olukaki yo? Ouais, eza chanson na nga. Nga monaki na besoin ya Modogo. Toyembani 4 chansons nde ezalaka na, toyembani 4 chansons. Misu na boyoka te, na ebima te. Eza mpe na kati album, toyembani 4 chansons. C'est que eza matata, parce que Célio wana, une très belle chanson, hein? Vraiment. Célio. Et puis eyaka na bamoto nango, eyaka mpe na moto moko ya bien. Et après c'est comme si ebandi kos'éteindre. Nini esala bongo? Eza manque ya promotion ou quoi? Ebisaka nzembo nini ebima ya 1985 ti lelo ezalaka na chaleur oyo ebimela na 1985? Non, nzembo tu soki ebimi, ezalaka na chaleur nango. Après, ntango leader akomo vise sikoyo ou bien artiste akomo vise projet mosusu, ekitaka toujours mwa moke, parce que eza ezali projet ya sika nde aloka bébé ya sika. Ye nde bakoluka balengela, batia bamoyen mpona promotion na ye. Mais nzembo nyonso ebima kala, yango moto ebetaka na baconcert. C'est-à-dire eza lokola soki okepa mopa, omona bakuku ebetaka ti lelo, omona ba SOS, omona bamolele. Donc plus nzembo ezovieillir, plus ezokóma makasi, plus bato baza kos'approprier nango, plus ezokóma chef d'œuvre quoi. Surtout soki eza déjà chef d'œuvre dès le départ. Et c'est bien. Alors tout le monde a bobeta concert moko, bino 3, et c'est comme si ekomaki mwa idée mo boye ya kosanganaka kobetaka nani baconcert. Nago. Oui. Ben, nga nazalaka soki naa na concert na nga lokola Toto Misaseli oyo nabeti baconcert ebele na poto e na bandaki koassocier Modogo po topesa couleur ya Selio. Et puis comme napesi yo mbote ya Barambo mpe aza nouveau marié, auta kobala. Ok. Donc, félicitations. Donc c'est un gars très sympa. Bainvitation nyonso oyo nana opesa ye, anda répondre présent. Donc c'est la famille en tout cas. Ok, et featuring na yo Question- na Nathalie Ba question ekima Makoma. obe ndenge? Non, baquestion eza Kasi ebele. zala, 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 tosala tosisa. Baquestion eza ebele. Eleka mpe trop te mpo émission oyo Tokata, tokata, parce que là il faut vraiment tokata. Toloba oyo eza important, toloba oyo eza Merci, important. merci. Tokoki oleka yango te. Featuring na ona Nathalie Makoma. Merci. Collaboration moko ya bien, mais eyokana te, eyokana te. Parce que Nini esalaki? tosala- Bosali mosala kitoko bongo, botika yango elala. Parce que tosalaka clip nango te. Aka na manager na ye oyo azalaki mobali na ye, ayaki trop exigeant, ce qui fait que clip totikala kosala te. Mais un bon projet. Mais bon, tokosala remix nango quand même na koluka sœur moko toyemba na yango, peut-être Melissa, tokoyemba na chanson wana. Oui. Mais pourquoi olingi ochanger? Non, mais parce que déjà manager na ye JC azalaki trop compliqué pour rien. Donc esalaki clip wana esalama te, efatigaki mwa moke. Nzembo kitoko boye, tosala clip nango, bacomplication, boningi mbongo to boningi nini. Bazokima ngo na bagauche droite. Mais on dirait moto aolinga asenga 1 million, sikoyo ye mo azobanga nano ezala 1 million, tosuka ndenge nini? Donc ekenda mwa ndenge wana. Nabi pardon, nakesala makambo nanga, nakontinue makambo nanga. Mais c'est ma chanson, donc tosala remix nango. Kaka nde naza boye, totravaille boye. D'ailleurs, to wana double traction aza, peut-être akotravaille yango. Chef te na biso badanseuse ayimbaka mpe. Danseuse aoyemba en même temps? Ayimbi na nani, na boro. Bango nyonso nde bao bayimbaka. Ah, roi, bango nyonso bayemba ndeni? Oh, yara betele omo, bango tune ba bayimba, à part kaka ye mutu amutu ambonda sikoyo. Kaka Carmel, Carmel la cadette bawanga Carmel, ye nde sika aza kaka moto ya mbonda. Sérieux? Mbonda na kingongi. Mais bango tu batikali awa, ye kutu ezalaka nini, atalako, ah, ye kutu akoka animation te. Donc bango tu nde babinaka. Toyoka Mais bango oyo bayembaka, toyoka bango. Na deuxième émission, mpo kitare ekozala nini, ekozala omoni. Wow, répétité. Bombi Déjà bango, bombi bango mpo moyebi yo émission suka tosali no lelo, tobana osalasa na biso oyo ya pena na nsima pena osali na tase bolingo pena ya banoiri. Yoka, moto akomi agité déjà, beta kaka. Aigle Royal. Bon, diara nde sikoyo ye sikoyo tosani banzembo ba hip hop quoi, mpo ye mona neti aza américain, no hatupicha. Donc wana tosala yango. Bango to bayembaka, même Naomi pene aza boye, ya pompaka ba deuxième voix quoi. Mais jusque là nanu chef te nde mpena motu azopointe nasi na lelitro na lelitro. Bafanatike na liboso yango kaka badanseuse banini oyo bazoli balare banini banini, bazobambe balare banini. Ngabi boya obungisa ye pamba, ya obima na game likolo akobambe bambongo. Bongo ye so azwi vocal ti jeudi tolali wana. Ayemba déjà to yo mo ozo encadré, yo mo découvrir ye to ayemba déjà quelque te part? Nga mo nazo encadré, liboso ayemba. Ok. Ah, c'est bien. Yo mpe nakoyembisa yo, mais bon, osala baorgane. Ezanga babelle voix, nga nde nawe mamutu, c'est bon, mamutu, c'est bon. Otuna caméraman na yo. Ok, Eric Le Baron, bambote na yo depuis France. Nga nabwaki bato te, yo ozobwaka bato ebele bonene. Nabwaki kaka mibale ti nga mpe napekisi obwaka te, bwaka na haute. Ouais, voilà. Mais avant bwaka, na posé une question moko très important oyo nakobosana. Wana eza question nde yango nde. Nga nde, nga nde na préparé baquestion na nga. Wana eza chanson préférée ya Jansi Bavwidi, mwana mama Ariette. Koloba monadi. Oh. Collaboration na wana Di Carson. Ah, elengi. Ouais. Ah, Di Carson wana napesa bambote ebele. Suka question eza nini sikoyo? Kasi question eza nini? Chanson wana, suite nango ezalaka nini? Non. On a comme l'impression ke ozosala bacollaboration, osala nzembo ya bien, basingle ya bien, bacollaboration ya bien, mais pourquoi ozopesa yango chance te, ozopesa yango makambo te? Donc c'est comme si so osali no nzembo, otiki no yango, elali nango, evandi nango. Elenge eza nzembo na nga te. Elenge eza nzembo ya Dicarson One. Dicarson, c'est quelqu'un que j'ai connu na Pointe Noire, tant toyaki na ensemble na Quartier Latin. Donc ya banda kosala na radio, journaliste na radio na télévision. Par contre, abandaka na chant. Abandaka carrière musicale, amoni ezobwate bwate nango, akoti média. Sikoyo akanga banzembo na nga tout, bavocaux solo na nga tout. Ah bon? Aza na très belle voix, ayemba yango tellement bien ke nayokende na Pointe Noire, ntango nalongo Quartier Latin, nakende kosala eloko moko kuna, obeta kuna e tokutani na ye ya minga, tosala baémission banini. Sikoyo ntango tovandi, abandi koyembela nga sikoyo bavocal na ngai. Suka na ye biso, nayoki voix na yo na suka na voix nde ayebisanga te naki chanteur, tout ça, tout ça, mais nsima nango te na nakota na média. Aye ya poto, tozalaka nde na poto koyoka ye, ayokoma motive na motive na biso ete yo faut oyemba kaka, il faut kaka oyemba. Abinanga mais roi, naza na soutien eza te, tout ça, tout ça. Ngai biso, soki yo obenga na oyembele oyo na otia au point, oza no chroniqueur, mais nga na oyemba na yo mpo oza na très belle voix. Ntango mani projet nayebisi nga na champ moko awa, asalisa déjà basingle ne moko, ayebisi nga na champ moko awa, nayoki yango et puis nabi bon, naye na encadré, na arrangé yango, yango tobeta yango wana. Mpena nasalaka ye plaisir, mpo dans la vie makambo mosusu so osentir ke okosala yango, okosala nango. Et très belle chanson wana. Sikoyo promotion eza na maboko na ye. Talaka bato ya Abidjan, ya Côte d'Ivoire, mpo toninga toke kuna, babenga nga, bayebisi nga na liste ya bachanson oyo il faut obeta awa, batie mpe na elengi na kati. Ngai, oh, botie chant oyo, babi chant oyo toninga yango parce que toyekolaka lingala à travers chanson. Ah bon? Babi ndenge oyemba calme, doux, tout ça. Donc baivoirien balingaka yango to. Awa ya mpe kala ti nasi ntango mosusu le 20 oza na ye. Ah ok, tantôt il est déjà le 20. Peut-être ozala. Ah, et ça bien beau, betela biso elengi, et ça la bien quoi. Et ça bien en tout cas roi, tokomi déjà moi kochite baquestion eza yango ebele, mais tant kosisa mpe tout lelo te, baémission eza mpe mwa trop. Oyo basere bauti répétition banini, baa mpe fatigué, ndeti Diara aza nzala, yali ami bafrite, babiloko mwa ndenge wana, faut akende olia yango. D'accord, roi. Prochainement, tu continuer quoi pour masolo au vraiment. Vraiment. Eza ebele, qu'est-ce que les gens peuvent retenir de la part de Roi Soleil? Non, on va retenir que date eza moko le 20, le 20 juillet, samedi 20 juillet. Donc samedi 20 juillet, tozala biso nyonso surtout na village Chantemba. Oyo ebele à partir de 19h 20h. Moni Kinshasa, babouchon ekoma ebele ebele, embouteillage, tout ça. Totie déjà à partir de 19h30, toza wana e bolata pembe pembe, babor ekatana, epasuka, etoboka, banini, ndenge ezalaka boya vraiment tosentir mena bataylor Vandam, basere bana forme ya guitare, basèche acoustique, bapetite bibina, bapetite bibinette, bawangashu. Bawangashu bozala wana, baanoirite, bani bani naleli. Oprésente mpe basere mpe ata bakombo toyeba mpe baserte, tika basere mpe babimaka inaperçu. Cheftaine na biso ye yo, nkombo na ye World, nkombo na ye World. World? World. Wana yo moto opesaki ye? Ye moko déjà azala world déjà quoi. Donc aye awa, donc Anuarite World Mokoko, ye cheftaine na biso, chanteuse na biso, danseuse en même temps. Toye kote oyo tona Ngalula, cheftaine adjointe, donc ye aza cheftaine adjointe. Donc Carmel, la cadette de Wanga, deux fois kutu te. Kuna tona mwana suka libumu, kuna tona Diara, Diara Fatuma Anindo Anisoko Nando Anibokakala yala kota ba westaf banini, deux fois te kolanda te nde bavandi wana sante nde babina ye. Malienne. Ye bakote wana tout, malienne, sénégalaise, tout ça. Aza awa nde toza na Naomi. Nao donc ye ye so tokei na baportugais c'est dangereux. Ye aza mineur te, roi. Bongisa mpe ta face kolika nini, ye sikoyo akokaka nzala te, moni tellement nzala eleki, azobuleka akoma mpo ye aninga loso te. Lopez, komoni Lopez, ye na loso boyokana te, so olambi loso akangisi yo nemi. Kwanga aliaka te, loso aliaka te, ye fufu nde makambo. Lopez yango moni aza mpe na nzoto pene elenda, et puis so abandi kobina wa, laisse tomber quoi. Donc banoirite bango oyo komisaka na bango ndenge wana. Ok, merci beaucoup roi, ça a été un réel plaisir pour moi d'être avec vous sur ces plateaux. Voilà, et bah, salutations, message déjà passé. Quelques salutations na bato balinga roi, bato nyonso bazolanda roi et tout. Et ça va bien. Ah, napesi mbote na, napesi mbote na le big manager Papi Choma, le grand manager Eric Benye Mobali, napesi bambote pa oza na Ani Boboy, grand prêtre mère. Napesi mbote na maître Chris Cicéron Bakumba Bofaya, psaume 35, mwana ndako Olivier Kabango le parsec. Napesi mbote na Willy Ngongo, hein, Willy Ngongo carbone 14. Napesi mbote na mama Béatrice Ngongo mpe napesi bambote ebele. Napesi mbote na mama Sophie Mwanda na Lubumbashi, ye moto azobongisela biso makambo ya Lubumbashi kuna na restaurant chez SKM. Donc calmos mpena, match eza bien. Napesi mbote na président Doudou Malaba, Le grand maître Ndunda ya mama na biso Chloé Kano, mère de 5K. Napesi mbote na Siki Mwanza, napesi mbote na Dadi Tamba, le grand douanier. Napesi mbote na PDG Selio Kamba, napesi mbote na Wadon Fumu Fanis Michuanga Papa Bio, napesi mbote na David Ndamba Engambe ya Mputu Mbandaka na Lyon. Napesi mbote na Fabrice Mulele Alpha Mokuwa. Bambote yango oyo, bambote eza mwa trop, mais rendez-vous ezali le 20 juillet na village Ntemba, pembe pembe. Tozala wana, toyemba baseli oyo ba alo alo, toyemba babiloko ebele ebele mposala no plaisir. Bainvité surprise bazali, mais boyeba jacques Bourreau mpe l'agence Cram akozala wana na biso. Match ya nango bien. Napesi Planète Sono Deli Kinumbi nde epai oyo tozali. Donc fo boyebaka Planète Sono esi efungwami, lounge bar, boîte, café, makambo nyonso tout efungwami, puis salle de fête yango ezosalama. Donc match eza nango bien. Merci à toi, Jenny. Napesi na cameraman na biso, réalisateur. Imak Makengo. Imak Makengo. C'est à moi de vous remercier. Merci na bino pe baser et merci pour l'assistance bato nyonso. Napesi maître Paingoi, maître Paingoi Shakira. Maître Paingoi ye aza chef à discipline ya mouvement et puis chef à discipline numéro 1, et puis ye azali maître chorégraphe en même temps. Ezala te na orchestre penaka chef à discipline, maître chorégraphe. Ya grâce quoi. Ya kosakana te, loba chef. Ya grâce. Quelle grâce! Yo boyi chance, ondimi grâce, oboyi ba confiance. Tout ça. Motu to azalaka déjà na chance. Chance, motu to abotama déjà, kobotama eza chance, et puis kokóma na age okomi nango eza déjà chance. Nzambe atia déjà chance na kati ya motu tu. Esengaka nde sikoyo détermination ya koyeba qui tu es vraiment et puis être confiant. Wana mpe eza eloko mosusu. Confiance en soi, arme makasi mpona réussir na vie. Ah, so oza na confiance na yo te, okosasabala sasabala mwa trop. Ah, parce que so oza na confiance no, oyeba kolire l'air, oyeba kocalculer temps bi te, makambo oyo te, oyo eza chance ya chef ten, donc nakobouge yango kutu te, totika yango ndenge wana, mais travailler. Là, c'est le roi soleil. Travail eza très important. Yo wana ti wana oya depuis jour ni interview esalama kaka, babenga yango détermination quoi. Merci. Et puis ozalaki na confiance na oyeba eke na koinsiste, esalamaka moi te, esalami. Te, nga so na bandi nasilisaka, natikaka inachevé te, wana nga te. Yo oyebi ndenge osalela yango, yango esalami te. Si si, na abandonné un peu facilement te. Merci Imak, merci à toi Soleil Wanga, merci les Thank boss you. Eugène Likunde na Canada. Voilà les jeunes, le boss Eugène Likunde, merci beaucoup. Merci à toi, Orin Sungu Balobi, Katende gouverneur ya Fundi. Tshangu. Katende Fundi le monument, apesi yo mbote. Na salue bawangashu nyonso tu ya planète Terre. Jacques Kongolo mpe apesi yo mbote, le seigneur na kati ya Nayambi London. yango. Merci. Donc Jurel la reine mpe topesi ye mbote, ye mpe apesi yo mbote. Papa na Gaveston, topesi yo mbote ebele. Jansi Monadi, yo mobali ya libala. Et puis topesi mbote na administrateur Diego Wanga, donc Famille Lukusa, famille Lukusa nyonso, là je vois. Nzambe alakisi nga prophétie moko boye, me naloba ngo kaka na temba. Na ndenge natali yo boye, Nzambe alobeli nga mpo na yo, me naloba ngo na temba. Panza yango kaka, bayoka kaka ti. Yo oyebi prophétie yango te, eh? Tika naloba ngo kaka na temba, pardon. Donc nabengisi bato to ya média oyo baza na bango na baparti pris te, oyo balingaka la bonne musique, boya tozala na En tosepela tout cas, ensemble. Venez, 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 venez nombreux parce que nous aussi, tozala wana, tozala wana. Boya vraiment, nga nga na tie ba champagne, hein. Nga tie na ba champagne, parce que ezala na boya to chiller. Po jour on to chiller penza na Ah, ba bino olobi sikoyo langage mpena oyo ya yo mpena quoi. Ah. Baoya na bango. Imak Makengo, namoni tokata émission. Bon, famille, famille Lukusa, Olivier Lukusa de Montréal, bambote na yo, et Bruno Lukusa na Allemagne, bambote na yo, boumela vraiment, famille Lukusa mobimba. Bozonga okata émission te, fo oyeba mpe ke bacadre mpe ya INPP bakozala. Bacadre ya INPP mpe bakozala. Émission soki esilaka semaine oyo. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments, ses vœux, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngaliema, à Kinshasa.